Les sept génies au trône de notre Seigneur à Congo. Ici, Minsambouadi, Ivoananga, Vakiandu Kiamfumu Oma Congo. Vakiandu Kiatata Mpungu Tulendo. Vakiandu Kiatata Nzambia Mpungu Tulendo. Vakiandu Kia Nempungu Tulendo. Makesati. Na seti jeni wana yango epaye ba chrétien babengaka ange Gabriel, ange Raphaël, soki ange Michael. Mais epaye na biso ange jeni ya liboso ne lembo a mfumu. Jeni na biso ya liboso ne lembo a mfumu. Oya mibale ne mavana nkembo. Oyo ya liboso ya mibale ne mavana nkembo. Ne mafana mkemba. Yami satu, makesati? Yeah. Yali bosu dolubi, ne lembo mfumu. Yami bale, ne mafana mkemba. Bongo yami satu, ne mfumu akitamina. Mfumu akitamina. Yami satu, mfumu akitamina. Ya misa tutuzalina mfumu akitamina. Ya mine tuzana ne mfumu Nempungi amfu. Nempungi amfumu. Yamine nempungi amfumu. Wana tukumi na simbi kia ya kifuandanga vakiandu kia mfumu omako. Katre mjeni oyo azana trone ya tata mfungu tulendo. Makisati? Tia. Tuzulanda? Tia.
matone. Oya mitano, cinquième génie, toza na mfumu amansweki. Mfumu a mansweki. Bisonyo stoso landa, o comprendre sikate utuni. Tuyobani? Tuyende potu solola. Ezate ke, nenge bakretye basalaka, balobi, simanango abu pia. Ezala boye te, bisonyo stolobi, amen. Epa ina biso, amen, ezala kate. Bage sati? Bongo, sixième génie, biso kotanga na lingala a. Sixième génie. Teolobi, kombo na ye, ne matani na ludi. Ne matani na ludi. Makisati ne matani na ludi. Wana ne sixième génie. Septième ye wana ne tubele laka mikolo nyonso bamisugutu tubele laka bango rarma. Me o wana ne se oyu tubengi grand prêtre mfumu alufwa. Ye mikolo nyonso soki tozosala ba vitu na biso tobelelaka ye mfumu alufwa. Nakosepela makasi tutelema nanu wana bakisa ti tutika nanu kokoma komisa ndenge tokomi bango ne tukoyeba koklase bango soki totali awa tozobelela geni ya troisième geni tangu sanza abimi na tongo tola nda malamu yotika nanu kokoma poto comprendre na tongo oyo ezali tongo awa midi bongo awa toza na pokwa tozolanda na tongo priere oyo tangu sanza azobima na 3 jours oyo tolobite ke 3 jours eleki o kontine kosala oyo te magesati sika na tongo tangu tolamuki tokoti na priere oyo oyo ya misatu tozobenga ye mfumu akitamina tokoti na mfumu akitamina tangu tolobi mfumu akitamina na tongo avant toya
na 6e génie ne matani na ludi na katikati awa eza na prière mususu salaka prière d'intermédiaire prière oyo ezo salaka na prière oyo na oyo basangana na katikati prière mususu ezalaka wana oyo tozobenga nzoleleza ya mansweki mabivanga babio bina munse muno nabanzi tuyibi priyeri wana nzoleleza ya mansweki mabivanga babio bina munse muno nzoleleza ya mansweki manuyano munu la zulu yentoto nzolele kota munkalasani ye moyo uvananga babo moyo idina Simba tosutwame ongene mwana mbumba chiri vongembwa kuwa monika mumunupe Simba nganguzame ongene mwanda chiri vonlaku wakinsemi walutakula yelema mumuno mudiamudia nkembo watata Zambia mpungu tutambika mbina wana tangu biso nyoso na seremonia liboso tubandaki kusokola maboko na biso Libuso ya moto na bandeko o ya poto bakota na seremoni wana. Magesati? Yeah. Mbila wana. Mbila wana na pesa bino yango deja. Boza nango. Amweke o neglije yango. Beboza nango. Yangu. Otami kimbila oyo, troisième mbila eza mfumu, troisième jeni, mfumu agitamina. Mbila ya intermédiaire, simanango tokeyi na ne matani na luti. Wana ezali makambo yetali na tongo. Tangu tokomi na 12 elobi midi awa. Tokomi na 12 Oto lukaka ngonga ya sinza. Juse. Tukoyeba kutambika mbila oyu. Cinquième. Ezali mbila nini? Mfumo a mansweki. Kolo ya mabomba mi. Mbila wana. Tangu tuzutambika ngo. Na katikati awa. Toujours. Nzoleleza ya mansweki. Mabivanga babio. Bina mse munu. Mbila utambika kina tongo na katikati yangoka ka awa yangoka ka awa tuyoka niya ya ye azali azosala intermédiaire entre premier mbila ukutambika na dernier mbila tuyoka ni kaka ningi tutambiki mbila oyo mfumu ama nsweki tozongi na biso kaka na ne matani na ludi Oyo a protégé ka
jour à Bokoka et à Mouge. Le Gozon a nous deux jours avant, jour à Bokoka, Simane, deux jours après. Si nous avons le blague, nous avons le temps de Bokoma, na table. Le Gozon a nous. Nous avons le temps de Bokoma, la maman Gonda. Maman Gonda, il a dit les lotés. On est toujours développé, mais maman Gonda, si tu le blague, mais tu y vas quitter. Et premier quartier Ezalaka, dernier quartier P Ezalaka. Oyo Ezali de Benyango, dernier quartier. Nini oezana kati, par exemple, ne matani na mangonda, mbila mongo boye, tamusu ezana, mbila, chaque mbila na sept génie, toko bénéficie nini. Et pourtant, y a chaque génie. To yoki ba kombo pesi bango. To mouni mongo, y a li bosso kombo na ye. Matondo, omoni à partir ya ba mituna, c'est là nous répondre papa. Tokozala amburiye. À partir ya mituna nde, ya moni mutu ela musaka. Na boya tsuki tableau ezaki. Ne à partir ya chaque prière erzo berela, ne okoyeba nini ozoloba na kati ya prière wana. Oma prière nando tiamote. Neti prière oyo tokoki koloba ya bolobi mfumo alufwa
Donc, ezali génie oyo ayebi importance ya kibunganga. Génie wana. Yebe mutu ayebi mabomba mi. Nsa oazana kle ya mabomba mi. Voilà tina oyo yeba pesa ye mfumalu fome. Lana siko priyeri. Kolanda oyo te oyo balobi. Omoni eloko mususu mfumalu fwa. Pona nini? Soki mutu akufi biso tokanisa ka soki mutu akomi ebembe akomi enemi na biso mais or soki mutu akufi akoli azali susu na esprit oyo biso tozana ngote pena ngonga wana couleur na ye oyende couleur leza to leto koyeba importance ya chaque mbila. Uiza muyenge. Matondo mingi, isu tobenga mina kumbo ya tata mulopwe, tuzama kwa bapandisango, nakati ya nzira woyo. Isalibi suwe sengo, matango mula ipinsa, tubula nyi te nakati ya lisanga ya kabia. Leo tokuta ni nisusu, kubiki la ete totuni bandeko. Mbongo wana ekoti, tubiki la ete bandeko basangani, tableau et bandiko tangisa tuzongi sero kumu mingi na fumu walongo pe na fumu kimbangu bako kope walongo nyoso mtuna na ebiso eza boi na mosala tuzako sala lewe toko kisi ba mibu tukulbe na mibale tofendeza ya karriere professionnelle ya mosala oyo lokola mpandisa ngu ya lobiko ya loposo mwindo kwa na nini bo tangisi tokuta ina basango mwa ebele. Basango na kati ya katoliko, lingomba oyo bino bakulutu, bino mibange, botangisi bato mibu na mibu, bikeke na bikeke, bileko na bileko, tango na tango, oye bebe siki boindo, moko na ero, eza matia na bango, malonki na bango, masengi, banzela na bango ya kutangisa bato. Ange Gabriel, na ibandilo, tango sa kibiso kuna Ange Gabriel, Ange Michel, ba Ange Union, sobeena biso awa. Mais la commune qui a un gelou n'est pas un bango, un gelou, avec un moussala salaka. Ok, il y a un gorit, babi, mari de Mardala, mari de Valencia, mari de Kingani Sombolo Pakala. Il y a un ange de la mort, il y a un bango de Bazali, il y a un grimoire, il y a un sakabatu, il y a un bango. Ce qui est un mati wangomba, il y a un batu bébé, il y a un bébé, il y a un. Neto ina biso na bino bakulutu ba indo. Tango bo yepo alo biko alo poso mo indo. Oyo endimaki fumukimba mbutuku misatu na boloko. Ya koza mwasi ya mutute, eloko ya mutute, mbutuku misatu. Pa prive na libota na ye, fumukimba mwake ya wei. Nelo ba tali mirike, babo mwake ye enjistema. Otuna na biso, tango bo mkota gisa bato. Le set geni ya ba indo. Tungu wakosi kamalando watuni motuna, soko wa mosaya ya moko na moko, izalaka nini? Otangisi bayi ya liwa bayi ya peka bokasi bayi na boye lelo boko kulutu mbuta biso bapandisango tango tango waka bala bala nansela bayi ndo kosangisi awa bayi ndo bazana bedeka bazana fufamu bazana la bisika lyoso bazali bazana mwa minimum bayi ndo bazana kobeba na bala bala na mangomba ya batu bazana ipele makasi. Tango bozi mokano kotangisa les 7 génies. Pona nini te bozwa ki séminaire. Ya kobanda bango malembe malembe ba sosola ba ibaza kopenga. Mosala na bango, na mabota na bango, na balufuila na bango, na misisa na bango, soki ekobala na to ekobala bate. Mine to pesa mbotangisa ya wa. Likama
Tout le français tangé. Ils allaient. Pour que c'est cité, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de Agisati? Et on l'oublie bien. Ce qui te l'a dit, ils ont des questions opposées. Risque nini ezali pour te poser mon tout awa à génion sur le ma bomba mikoye. Agisati? Pour nawana na koloba boye. Tata soki abandi ko lakisa bana na ye musala to mabomba mimoko boyi ayebi tina ayebi nivo ya bana na ye po deja abanda ko tangisa bango depuis kala ayebi oyo soki na lakisi bango mwaye ba bunga nzela ha ezadi makasati sila po papa a coquille jamais ce qui a évi que moi na wana a évi na nous valer ya moto te a koti ka yete a kende ko sima moto a ce qui moi na kuli mine na komili pemene ya moto a évi que moi na wana amoni moto zo kufa ya wana alinga kende ko kopilisa yango na ko banga te kote wana eloko nde na koki ko zongi selabino ko banga te bangonyo sunengi bafandi awa na kubange la mutute poto bandi yango lelote tuye koli makambu deja ebele o enzake tangu bazuye kola yango po aba na kokende koloba kango n'importe u nanu na muna eloko wana te po ezana mabamususu ezana ba disavantage me bango bayebi ke awa na kuchalo kolote awa funa chalo kolo nena yekuli oyo na kutambula boye soki ozuna kisabangu makambu oyo te nama inkonfina nango mwaiba kona ezate foba yeba yango poba yeba ke ngai kesa ya kabea awa funa chalo kolo awa mwaina chalo kolo ezate wanande premiere question na bino Yami bale otuninga yi ezali juste pona mabomba minini ezana kati ya ba priere oy. Yamona lobi biso dolobaka na kikongo kudiandi nzaka mana. Kulenga nanu tepo oya mutu ya nanu eyete. Paske soki le tien qui va prier nion sur le tableau, il y a un fond à nous faire un mec qui limbo la moua mouke. Mais ce qui nion sur le tableau, et ça n'est pas le lobby qui ne sait quoi, moutou a ébi qui ne sait quoi, te, parce que c'est qui ne sait quoi. Mais tant que vous avez sa définition, ne pas vous avez qui ne sait quoi, et ça a ligné. Donc prier au temps de lobby, ne l'aime pas fou. Ce qui te pèse, oh, et ça titre. Mais définition n'a yé, nanou et yéte. Faut à la précédée. Oh, ce qui te sanguisse, nous sommes à la fois. Moulangé gotona, maï moussousou, togo à la gotchaka, et zo sopana nango. Tozo qui ne volé par volé. Tika nanou, gotiki langa yi mouata. Tome da botali sananu oyu. Soki peto kokoma, meme na premier mbila, deuxième mbila, na kosepela mutu na mutu akoma ngona kaye na ye, tukomya ngona tablo, tukomya ngona kaye, ne to bali ko limbola. Tuyo kani ya? Est-ce que osa satisfait mes les journalistes? Pour tout le monde, il faut aller ici, maintenant qu'il y a un séminaire, il faut que le séminaire soit un peu plus. Pour tout le monde, il faut que le
Nabanzi, papa journaliste, vous a satisfait. Madondo. Et c'est un groupe qui est très bien. Et mituna. Na mituna nde toye baka o décortique oyo izobata malisusu. Soi tozo tuna mituna de mwaito bana ko décortique izate. O mususu eza na ngon nagacha programme te. Mais à partir de mutuna soki connaissance ezali o komona pe efungwami. Et lo ko ala pe nangai na bino to sali nini toye kuliango. Bongo te hein? Bongo. To subaki na Maman Gonda Azaya Kokoka, tu sais qui on a? Dine Zaganakati, tu n'as pas besoin de comment répondre. Autre que bénéficier de la Sanza, de la Gonda. Ok. Sanza, le Lubaki Bouye, Mouni, fallait d'abord Sanza Azana Mabouma et Billy. Oh, Isaac. Yo boki ko sala na mope meme soki kome de sanza tozuye ko la bisona ka tozuye ko la ka sanza o sanza azana mabomba mi ebele concerna bisona no bat concerna bilona concerna banyama yango omuna ka meme soki sanza abimi si tu soki sanza zokoka ogoyoka banyao babandi ko lela nyao nyao sala observation wana elo omoko boye. Si tu sens ce qui est à Koka, Niao a commis un chalet, a commis la pose, abo, abota. On a sans un dingue à Kokiboui. Moutoupe.
mutupe fonctionnement ya sanza oyo eza ndenge moko na mwasi tangu sanza ebimi epa ya mwasi sanza ebimi tangu sanza akoki epa ya mwasi akomi na kosa asala ni azwa zemi magesati siya donke ndenge na lobi niao azole la azobele la mobali azaa wapi mwasi pe lisusu yepe abani koluka mobali azaa wapi po akonsevoir pour que azwa zemi magesati siya songi nazopesa ba enseignement o na linga kati mutu asika tokola bolimbi sitata sanza awa aza ya kokoka yango omonaka meme bako yango na lobi so to continue pona makambo etali sanza tokoki kosuka mpe awa tozo continue kodekortike mensi mingi na mutuna wana meme omoni soko olingi olona bitabe basendaka kutu omitimola deja libulu otye mwa fume na yo mokolo olingi olona bitabe wana lia tonda sima na ngonde ozwi bitabe ndenge sanza aza ya kokoka kitisa ye na libulu production ya bitabe wana ekozala different na bitabe olonaka soki periode nini bamama na biso bakoko na biso na kala ntango babandaki kolona meme nguba oyo babandaki kotala evolution ya sanza modele ya kolonela nguba na yo moto olona nimporte quele periode na oyo aloni yango ntango sanza aza ya kokoka production ekozala différence okomona mpe banguba ekozala na kati kuna eza ya kotonda nyonso ndenge bitabe ezalaka régime ya monene ya molai nyonso etonda po ere olonaki yango oliaki bien otondaki nsima nde sanza mpe aza ya kotonda yo mpe oza ya kotonda ozwi bitabe okitisi soki olingi olonisa bitabe meme 10 15 jeune garso otye na plantation na yo liesa bango bien batonda sanza eza ya kokoka kende lona bitabe wana sala experience wana matondo mingi matondo mingi sikoyo na kati ya sanza nzambe aza na kati ya sanza to ba ange elu baza na kati ya sanza na kati ya sanza mabombami eza kuna tolobaka mama ngonda ye tata ntango epai ya moi mobali mama ngonda mwasi bango mibale soki bazali soki sanza eza te ndenge tata nzambe asalela babiloko parce que eloko nyonso eza na importance nango ndenge tata nzambe asalela ye ye ntango atindaka bareyo na ye ezojoue role na production ya biloko oyo eza na mabele awa production ye ere azoreflete lumière na ye azotindika ngo na mabele moi lisusu azoreflete oyo aye na ngonga oyo aye azotindika ngo na mabele soki moi ezobima lisusu te na banzi biloko mosusu ebimaka malamu te me sanza kome ayebani kesha eza na baperiode mosusu soko loni na periode ayelanga kome moi ezobima bien temoye biloko wana ebima bien eza te me ye sanza ayebani na ye chaque mois abimaka mabombami oyo eza na kati awa mama ngonda ya ini puissance nkwatu lendo parce que mpona nini soki toza na pleine ligne toza na nouvelle ligne totambikaka na place ya mfuma ndongunu tozobelela nkwatu lendo oyo tozobenga lelo le roi divin donc nkwatu lendo c'est le plus puissant tobelelaka ye mpona nini parce que puissance ebatami awa mpona nini bamilele bakoma kokende ntina sanza bayebi ntina biso na place ya kokende na sanza tokokende kosala mpe accident tokufi
mais biso ba koko na biso ba pesa biso bwana oyo ezake sona salengo moyena sala asida ezake tokota ane en contact na mama sanza voilà yango bazoye biso biso totami kakaba mbila oyo potokota mundele ye azo depase mbongo ebele biso to depase kombe poto ye ba matriki oyo to depase elokote po eza ya biso balobi kolo lupangu mwana kolo lupangu afute na kate sanza Manchweki oyo mundele kome ayeba ayekulangu na Egypte akeko developpe yango amoni na kosuka wana te fungana kuta na kati na kilo yeba nini eza kuna tina ba mindele ba matalaka na sanza mebiso doza na posa ya kumata na sanza boyete na kimusuni me an esprit so dozo kota nkontaki na sanza a partir ya ba priere oyo okomona ke ya une certaine vibration ekomana kosalema entre biso na mama ngonda yango meme kutu tango sanza abimaka eza na bato ebele soki mutuna ye eningana kala soki ka sanza ebimi bomoni sanza ezwi alo puissance nini eza na kati kuna okomona tangu meme basala yo operation okomonaka ta moko boye obukanaka ozwaka shoki moko boye soki ka sanza zwa namoni deja sanza abimi meme bakoko na biso tango bakandaki kosala masanga ya nzamba azolandela evolution ya sanza na ndeni soki kaka monike kalebasi na yo na ebandobimisa 5 litres mukolo na era ye ekomi 2000 litres na place a 5 litres 2000 litres a comprendre ke sanza akomi kote oyo alingi abima meme kosokola banzete mwaye asokola na periode wana eza te akozela nanu pembe oyo ebanda koya soki ezoya nsima nde abandi kosokola banzete mpo azwa bamwenge mosusu mpe oyo ebimisi 2000 litres wana ako continue kokata yango le temps sanza azovimba masanga wana ebandi kozonga na ampleur nango soki azwi horoscope ke mwenge wana eza nanu ntango kaka sanza ekokoma deja buye de premier quartier okomona soki abandi kobimisa 5 litres enfiske 3 litres 4 litres abandi deja kobimisa ngo soki akokoma tikote okoyoka azongi na 5 litres na ye donc sanza aza wana mpo aliesaka biso apesaka biso makoki na kimusuni mpe na molimo esati donc epai ya sanza tobenefisiaka ebele epai ya sanza toza na destruction eza na kati construction mpe eza na kati mpona nini tokokota nkontake na ntango ya destruction parce que lelo oyo soki pasi eleki fumuki mbango alingi asalela biso na ngonga wana akosalela biso mpo toyokisa mungunya soni mpe toboma ye akosala biso na nouvele na makasi ya nouvele lini me soki akomi awa ekomi sikoyo tobandi kotonga makesati awa toza na destruction mikoto oyo tozotonga ndenge moko nalobaki ke fonctionnement ya mwana mwasi awa yango oyokaka soki ozala kobongama te kopusa na pembeni ya mosali ya nzambe te mpo okoya kodetruire tozanaka ye aza na destruction mwana mwasi mpe aza na destruction makesati awa ezali tosengaka parce que soki moto azokoatake nga yango toza na priere moko elobi ke ngai nayebi likambo na motu te nalokaka te natyaka napesaka mpe motu maladi te mais so eza na motu moko te aza na nguya ya kopesanga maladi mais soki moto azosala ngo to alingi asala ngo epai na nga tika ezongela ye c'est-à-dire nazodetruire oyo bazolinga batindela ngai naza na kati ya destruction nazodetruire nyonso
oyo ndenge ba chrétien balobaka ke nazoni ata milimo nyonso mais biso soki toza en contact na sanza soki tozo salango na bosolo po mutu aya comme déjà esprit ya destruction et la tanga déjà à partir de ma prière nazo salango na sanza moi mutu aya ko détruire na ezate au contraire biloko alinga tia ngale na ko détruire yango parce que sanza si apesi na makasi ya ko détruire ma resati tamu na za awa soki na tonga mi na nguya na ko loba liloba moko soki na salisaka oyoka na zwi mutu wana na sengi e baba taka mabungu tulendo okosutuka boye mwana wana abika kate abiki paske naza na nguya ya pleine ligne ya sanza sanza aza ya kokoka na kati ya nzoto na ngai donc soki tosalaka ba priere oyo destruction esprit ya destruction elataka biso eza te mpona kende kosalelango na bebisa moninga na oyo totambolaka na ye te tango ngai naza na materia mwana kabe aza deja ya kokola mwaye abebisa moninga na ye eza te mwaye abebisa mpe mwana kartier eza te me ngai nafandi na nga me esprit wana kome eza ya kokota na kati ya nzoto na nga ngai nakolala na nga mpe pungi me ye ozoyelanga na ndenge mabe okosutuka boye esprit na ngai wana kome si bakota en contact na esprit ya destruction oyo ye nde moto akozongisa mabe tamusu ngai mutu nayebi te nazolala pongi na nga me esprit na ngai deja ezalaka en contact na esprit ya destruction oyo ya mama ngonda donc na destruction na construction esengeli esprit na ngai ala alata yango ndenge moko ka ndenge tozalelaka ke lelo nalingi natonga ndako na esprit ya destruction na esprit ya construction nakozala nango na mutu na nga soki nalingi nabuka nda oyo nakobuka elango ndenge nini nakobuka ngo mpo esala dega te epai na nga me ndako nazobuka yango nsima nango nakoyeba kotrase nasali implantation na nga mpo natonga sikoyo soki nalingi natonga seke naye awa makisati donc toza entre la destruction et la construction la destruction c'est la nouvelle ligne la construction c'est la pleine ligne makesati mutuna ezali bon mutuna tumakozika malanda mutuna ezali matondo mpo batakabeya bao matuna wana bango te tofofoni tomoni na kati ya sanza ya ngonda nalingalapa ngonda nini sanza kaka ngonda sanza na kati ya sanza aza na batapi mibale soki ya koki eza lipamboli matondo soki aza ndambu eza elangeli mabe eza kola négativité na positive phase na lettre tososoli me bitasabu fosa matin ya konsene biso sanza sabu matin poto comprendre poto mona kaka soki sanza bimi aza ndambu tokoti mbila me tokomponaka te sikolo lenge tokosengela mpona kosenga bokasi po mutu azaka na bokasi batumbulaka ye te jamais edimbu akutana na mutu moko boye na nzela awa akotumbula ye abeteli kofi yango tomoni na na ntango sanza aza moke aza ndambu kote kuna tokobénéficie tosengaka bango bapesa biso makasi yango tosengi zwabu matin ya koyasine biso nanu sanza pe omeka vraiment moni bambila
façon pèse la bisongo, bana moko tamu sou 4 mbila. O bi bisa biso kaba bisengi. Au moins, aux ananas, jeunes, tu as dit que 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 tu as dit ce qui peut m'en la 5 bango peut qui mène à 5 tu as la pose à ce qui bambille au Eza, te sambeli, na l'autre indoto, ma na l'autre na mon yango. Yango, nous avons posé à Ao. Matonomé. Ma soutoura. Madame, on y peut un bouddha. Madame, on y peut un Madame Domingue, tout moi. Je vais vous dire que banga. Na zo banga ko bala na ngonga na tango na ulengelo ngembo ezali. Ma yeto otra tuko tanga wa mbuta kaka zo tangisa biso. Eza biloko mokili Afrika lelo bazo buka. Baza pena ko buka mo makasi pona ko ekola. Totamba ina makati basanga ya bakulutu na ilekoyo. Matea oyo eza pinzate izate moni tokomika na ba oyo ba yilo kota li français ba kai ba fitilité motokomika ko loba biloba loba me botangi si ya boye izate longonya pona kabe ya pinza tondimi samiete ezali nkintwa di ya solo tubaka na bino kintwa di eze sikatango ba indo ba bivutuka vana pambo umvidila. Tango ba yindo nso ba kozonga esika ba bungela ki ba kosala ki ntwadi. Na ki ntwadi ekoza na moto akotambwisa yango mokolo moko. Loko ba pandisa ngo toro baka butu lokola moyi. Fumu kusu azali bongo beka nisonga nzila wa otambwisa fufamu azaka ngunza te. Yezali moto ako bunda ba yindo nso ba bunga ba zonga esika ba bungela ki. Bengi yango futuka fana pambo kumfitila. Tango ba kozonga esika ba yindo nso esika moko ba yindo ba kosala ki ntwadi na bango. Mosala ne songe nzito motangi se suki wana. Bomoni longone na bino matea oyo. Me kosema na bino ete mbuta atangisa sanza na sanza. Na sengi na sengi na bino bosala seminaire. Bosala seminaire bolenge la mokolo moko e kozala pena ali siko ya malamu na baye ata ko mbuta abiki la pe bozongani ya ilonga ya malonzi ya kotangisa. Et bien les barman tous awa, ceux qui sont bimi, a évité de sans avoir eu les akam. Le bon abisso, mbala yamboto kamata le soubo sosoli a bozongi samina katia makanisi et pe me lo mabisso, et ce qui va du corona et se n'y potanga sans ça. Et bien les baby yamboti. Na mille funyon sopinza, bon lengue la tango, ya potangi se loko yo, moko si me mosusu. Le lo France est boyi, le lo, ceux qui m'a souvent dit à la katia kabea. Donc, comment a été Macron a aussi dissoudre le Parlement français. A Banéli, mon souci, Yassika. Ba vota qui lobby. Les lots. Ba quoi, les souci. Mon colombant, pas tout ma cause, c'est comme on avait quitté France pour boum dans la carte géographique. Faut mon coup se battre en go. Ba kaka batte en go. Le nez pour qui s'ami. Ah, toi, ton nom, le colombant, c'est qui. Lobby, n'est qu'au Poutine à Colomboa, n'a réussi à qui écoute en découvert Corée. Au moment de la vie, cette troisième guerre mondiale est inévitable. Le peuple commis inévitable. Et le peuple la kaki et pour qui ça. Alors là, tant que je suis en train de me faire un peu de temps, je suis en train de me faire un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Pour les couples, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Je suis le papa qui a été fait. Et le gens qui ont été fait, ils ont été fait. Ils ont été
na senga bango na kosi na senga bango penza tamusu na zote ngama bino boye bisangake papa a boyete ozote ozote ngama konsa ngape na songi sima tamususu o azo dirigena azane negatif ngai pe na boye biseke moye o dirigena lisusu ezate moye o ya olata ngali susu ezate o bana lelo na mona ka yoli susu ke agasati tia oye tikali toko kontine ne kitolobi e loko oyo ya mona loba ki papa journaliste boza la presete meme ntuma na loba ki boza la presete na meki ko pesa nanu oyo kaka poso to koti mala moko na bambina tokozalana mwa déséquilibre mental yango na lobaki na maleme maleme to banana nu kotala nanu ba oyo soki tokomi na prier ba priere oyo ne tokobanda kusala siko eloko na me tokosala ngo na lombango mungu mwa mfumu eto nzambe eto ne mwanda kongo tulombele bo tukunda Matoto Baruki.